Tata ba mama bandeko ba l'école Congo démocratique boza ebele o bovanda proposer la émission to solo la coach champagne to solo la vedi to solo la ndeke zalaka masolo ko le kanamboka na biso masolo ko le kanengba mkonzi Kinshasa pourquoi pas na ba commune ba quartier na ba balabala bisika to zwa me bozali vraiment ebele bovanda proposer la merci la fidélité na bino et on a bisaka bino toujours champagne. Le to yambi mona mboka Abraham nga lobi Abraham mais boyebi bino consigne émission oyo mutuye moko amitali saka liboso na bino bandeko bovanda ka bozo apenza ngonga kolanda émission oyo mbote mona mboka mbote mama Opandisango mbote nkumu ya ekolo mbote lisusu na mokonzi ya mboka Fachi Beto muko atombolo nzungu ya bilongo mbote lisusu na mona mboka Jantiningo Bilambaka Elima Rouge kule Ntiti oya zali gouverneur ya ville province ya Kinshasa mbote na bandeko banso o bazali ko sala na kati ya institution et puis mbote na emei elenge oya mpiko elenge aza kopesa susu solo ya malasi na makambo matali communication elenge yango bobengi Patrick Muyaya kokoma na ngai awa na luli bino makasi. Très bien, comment ya nani boba kolanda yo bayeba mbali biso ba misumba biso bakutani na yo ba misumba mona ka na musika bayeba ozali nani. Bon kombo na ngai ezali Abraham Menayame Lutonadio. Nazali acteur ya développement durable, nazali président fondateur ya Solidarité Ne Congo, nazali représentant ya jeunesse ya communauté Ne Congo awa en Afrique centrale et puis nazali président fondateur ya club Les Précarés de Jantiningo Bilambaka. Oh, batito sotoka yo. Bezali yangai. Mona mboka Abraham tobetali solo ya Kinshasa lokola ozali moko ya ba notable ndenge lobi engba mkonzi Kinshasa ndi ba français balobaka la ville est comment la ville est calme enguma mkonzi Kinshasa ezali kimia to pema mobulu ko ezali nyamu la ville les a calme bakinois bazaka na ekolote bakinois bazaka motomoko bakinois bazaka na bolingo ya solo na bolingo ya intérêt te yango za omona slogan oyo biso to lancer na ville province ya Kinshasa je suis quinois j'aime la paix donc monyele mo Kinshasa kimi ezali bisika nyoso oyo biso bana Kinshasa tozali ata moi niamu moi bato ya motema nzinunu bato ya motema lukunya mais toza omona vraiment que kimi ezali kozwa kilikanisia kosangisa bandeko ndenge nini pozali elenge na kati wana mpaka bazali mikolo bazali nde tolobaka mais yo zwa kilikanisia kosangisa bango ndeni Solidarité Ne Congo na kozonga na mwasi bamoke tango nazaki elenge na lekisi bolenge langa mingi na mouvement scoutisme nazaki ko gérer ba scout et puis nazaka na ami nanga moko moninga nanga moko Jivel Wetu na Kingabwa Jivel Wetu azaki mettre fois soki na ke otala ye omona ebisinga bino nazoke de réunion ya Grand Kasai sikasonga na ke na Grand Kasai na kuti solidarité oyo ezalaki na Grand Kasai wana ebandeko kopesa nge esengo nazo mona bakulutu ebele badeni kambai bakulutu bazalaka ebele ngai pe na kozwa likanisi na bino biso oza bakinois tokoki kosala makambo oyo ko accompagner tribalisme te mais tokoki kosala makambo oyo ko valoriser culture ya biso ngai pe na meka kosala nanu mo eloko moko boye conformément na ba histoire na biso ba bantu conformément na culture na biso ba bantu parce que bane Congo bazaka bato ya province moko te ndenge bato bakanisaka donc bane Congo awa en Afrique centrale bajwami na bamboka mo ebele kasi lokola etando ikeza ngonga pona ko chiter na mokuse na zwaka likanisa kosala Solidarité Ne Congo objectif principal nango ezaki pona ko renforcer bondeko et puis pona ko lutter contre intoxication politique. Est-ce que vous avez bon quoi les alliés sur totali modèle le lenge baneko on va ko bikela le lenge baneko baza mikolo solidarité wana oyo salaki lisanga wana ozo kanisa ke solidarité zali oui solidarité zali bondeko ezali bisika bato bavandi mabe ezanga te ata esika basani ezali tango nyonso ka mwa makelele ozala mais lokola objectif ezali ko sangisa bato objectif ezali ko yokanisa bato objectif ezali kotala développement durable donc intérêt oya liboso ezaki il faut tozana na bolingo po toza bato
Très bien, pour tous les bateaux, vous avez une casquette belée, mon amboka le précaré, mon amboka Abraham Menayame, hein, na masaki comment on te na kanisi. Au lobby, vous avez une notable plus ville à Kinshasa. Pour nous, on a mis bien à bongo. Bon, naza notable ya ville professeur ya Kinshasa parce que ngana Kinshasa ndenge ba kinois ba loba so ba vrai kinois ba chebi so eze ebele. Donc soko na kei na Njili na quartier 13 avenue Kikonda 60 chez biso na mwana Mamadou na profiter pe na pesa ba nyonso mbote. Donc so na kei na makala chez biso ezali. So na kei na Selimbao ina na 76 chez biso ezali. So na kei na Bumbu chez biso ezali. Donc le na zali vraiment na Kinshasa 24 communes nyonso ville province Kinshasa naza na bandeko. So ina kei na Kalamu okuta chez biso ezali pa ya ba grâce ya Tamba. Oya zali mokambi ya bilenge ya mikuse chez biso. Très bien. Le pas carré. Moni au toke na musika le kwa to ni masolo bien. Est-ce que tu robete lisolo gentini ngo biambaka? Obi okubanga. Obligé nga banga gaje. Avant to komana ni wana lobi okamba kabilenge ya mikuse. To komono mikolo na télévision na ba to banobe ya kala ba bande ko bisa mande ba bengu idini. Bamiso abikimbiri kuji bamiso mutapesa bakombo ninga kuna banga bango na uka bango somo mende na monyo kumotambo na bango ozu ide wana ndeni bon saka ide ya bolingo na bondeko ya wana bina yo ke makomi esantu eza hotel sabiso soko motobi alingaka nzambe il faut alingana nu moninga to ekelamu ya nzambe to kobeta masolo na bango mo bakozala wa normalement balinga bazala mais bakoya wa yo moko omona kotuna pe moi quelques questions ça dit structure langai lokwa to landaka vision ya Gentini Ngoblambaka oya considérera batu yango mo to ça ki on total équipé mais batu oyo wana ya mikuse wana oyo bi ya mikuse bazate abandonné bazaka ko la abandonné bamsu ba considérera bango te mais tant on a poussé pembeni na bango na poussé pembeni na bango lelo te na poussé pembeni na bango pona ba raison moko ya ba intérêt te na poussé pembeni na bango po baza batu lo langai ba botami na ba mama ndenge yo botami ndenga na botami ndenge batu nyonso ba botami ko poussa pembeni na yo kuta wana ba potentialité nazana moko na tie président ya structure ya animation groupe ce peut na ba poste kuna na pesi Abraham za matata azam ambassadeur itinéraire chargé ya ba makamunyo so ezali à caractère culturel surtout les artistes toza omona e ba rozala bo omona donc il y a ça Moussa Makasi même ndeko na so saka théâtre là za na mwa mobembo grâce ya biloko toza otia na ba réseaux sociaux et celle qui partenaire moko a beti tour na Afrique du Sud kela za na Afrique du Sud tanga oyo omona na za na moko a beta ga drum donc otia drum na a ba che kakola beti ye pa beta bino moko boko o juger na za na moko ala ta ba pine ba benga bango ni ba je ba la ta pine wana ya pe omona ne ba otambula ba yo moko omona na za na ba mususu na simanango de sima ko sangisa bato na o kanisa nini o sera candidat député pour banda kabwe et comme le Abraham chef du quartier et comme chef de banda chef de rue et zomata nga na moi politique soko na lobby na za na ambition te na kosi aux appels politiciens oui naza déjà moi politique na lingaka politique na soutenanga politicien pour Gentini Ngoblambaka azali pasteur te aza menuisier te azali politicien donc nazana ba ambition eza mesurée ba ambition na ngeza ka plus te kina koma député mais ba ambition na ngeza ka plus to conscientiser batu to tonga eloko ba bengi développement durable. Relation na Gentini Ngoblambaka ezali c'est mon père politique, c'est-à-dire bon il n'aime pas encadrer la politique lokolo beti li solo wana il faut to loba yango Gentini Ngoblambaka azali notable ya ville province ya Kinshasa aza moto yo ayebi 4 kwa ya Kinshasa nyonso omoni lelo ezali courage pe ya koyebisa bilenge mususu soki olingi kosala politique il faut oyekola yango politique okende kotanga yango na kelasi politique bakoki koyepusa pe yango ko initio yango bayebiso ba principe politique ezaka ndenge nini maintenant Gentini Ngoblambaka azali symbole na biso na ville province ya Kinshasa aza elenge oyo aye ko encadrer biso pe baleki na ye po na parcours politique na ngai nazwa chance ya okuta na Gentini Ngoblambaka yo kuto sokuta na badinga msuba le kaka balela lela makuta te nazwi bena chance wana parce que amona ngai na potentialité na gérer ba jeune
oyo musu obenga ba désœuvré na gérer ba jeune musu o bazaka abandonné na société à partir ya wana na charanga ka asali ba démarche amoninga ya yambanga calmement wana zalina no na aza PCA na OVD donc on a gentil isa ya tongo OVD azaki PCA wana na OVD après ayo comme vice ministre ya agriculture na 1+4 après ayo comme député bobanda kala aza otambula na politique na ye calmement lentement pe sereinement donc ko bandanga ina yeza ke kulutu nde encadrer ngai mais to que Abraham a peine émission ya coach champagne za songi to ka mama ko benda na batu so babengani wa Abraham tanga bima kwenda wana o mutu o jembela muto cha mobulu sika batu bazali oyebi gentili ngobila ka lobi o mais histoire yo beto za makambo biso karaté nana wakosa nani bon kulutu na biso azali papa ya bato ebele moto na moto ayebi ndenge nini ndoko munene et voilà kule nditi moto na moto akata na rouge moto na moto ayebi ndenge nini akomaki pembeni wana parce que toki koyela ye na moto te mais ye moko lokola ponaka bato o baza na potentialité pe ateyaka bato atayaka bato aza kolakisa ota il faut otambola boye tala batambulaka boye tala basaka boye nazongisa nazonga na mwa moke yoyebi baconseil ya kulutu Gentilingo Bilambaka yango esala ngai na matamakasi na politique pour l'information na yo na 2002 information ba kino pe information ba kino na 2002 classe azomona na caméra na 2002 tango na sali club le prix carré de Gentilingo Bilambaka ezaka msu révélation du faut ba yo ko bigi ntingi mpululu club le prix carré de Gentilingo Bilambaka ndi recruter gai honorable ntingi mpululu awo ya ba réunion na ina na 76 azaki membre ya club le pré carré de Gentilingo Bilambaka c'est-à-dire tant biso to sali club le pré carré de Gentilingo Bilambaka ko landa moi politique na sima il faut s'organiser oui ko yaga yo moko te tant to s'organiser zaka pe moko ya biso donc tingi pour c'est un mobiliste mais le loi mati a commis ndenge ya commis et c'est mon ngai père fondateur ya club le pré carré de Gentilingo Bilambaka et puis fils politique ya Gentilingo Bilambaka le long tingi pour la mati a sali pe kombo ayebani pe na style oyaye na style oyaye Abraham Mename lelo obi ozamo na Selembao ozali kolandia misal ozali moto obi tata na yo ya politique onde Gentilingo Bilambaka. Est-ce que vous avez une idée à sensibiliser bato ko ça moi l'initiative ya ko créer ko peto ya kisasa ko ba kisasa bo peto po ya ngonde za idéologie ezande nani ya Gentilingo Bilambaka. Bon, Kinshasa bo peto za vision ya Gentilingo Bilambaka en tant que gouverneur de la ville mais za affaire ya biso nyonso. Pour moni mokolo Gentilingo Bilambaka jubo kondinaye na ville province ya Kinshasa na discours na ye azaka clair na kanga phrase moko alobaki na kosala politique ou ko sepelisa ba politicien te mais na kosala politique ou ko répondre na besoin ya bana Kinshasa yango tozo mona lelo zaka même esengo donc makambo ya Kinshasa bo peut eza affaire na ngai affaire na yo affaire na biso banso mais lelo yo na vision na ye Kinshasa bo peut tozo mona quand même aza ko soutenir pe ko accompagner vision chère ya les garants de la nation Fatou Betomo kwa Tombolo oyo ba bengi les peuples d'abord au monde kaza na souci wana aza ko accompagner vraiment président de la République aza o saila ye le rôle serviteur te maza o servir le roi mwana na ye aza toujours ko landela ba ordre mo konzambo aza o pesa pe aza o sanga o sama kitoko lelo oyo to na 21e siècle eza mama koti ya commentaire te zabi mama ko loba na basima mikongo ba douter eza ko yebisa bato po ba comprendre to uti wapi to komi wapi fonctionnement ya mboka eza ko fonctionner comment na mandat oyo ya Fatou Beton na Gentilingo Bilambaka ba œuvre biso to moni eza nini faut za clair pour moto akokamata bateau magique temba moko beta ba difficulté nyonso ba na mboka esila moto moko osala ngo azate mais malembe ne baza okende ça va quand même so otali na Selemba on a quartier lokola Kalunga Pululumbambo quartier Kalunga Pululumbambo Mbala prince wa bengi elenge ça na 21e siècle bana msuba moni mutu kaka na 2022 on doit vérifier okoki ko vérifier omoni retard bana musu banda botama moni ka mutu kasiko donc eliko loba nini ndenge Gentilingo Bilambaka kaza na vision na ye wana Kinshasa bopeto il faut biso ba kino kwa tondimi yango to peto la motema
to pe to la bizaleli to pe to la bisika to vandi to sokola lisusu maboko na biso mbala po to za la petwe na nyonso oyo les précarés de Jean-Denis Ngobila-Mbaka Abraham Menayame kutala ndenge Kinshasa bilenga Kinshasa baza ko se comporter yo zali tout na question parce que yo zali notable à Kinshasa bakisi ya mabe oyo komosala ma pharmacie pirate oyo le lenge ba jeune ba comme ko se comporter na bakuluna donc komela masanga makasi to bengi lotoko ba zododo bombe ndeko lobate mais yo lokole lenge pe notabilité na kati ya mboka Kisasa oyo lo banini omoni problème tozala ngo bilenge ya lelo toza ko sepelisa susu mokili ya bakulu tuté po ngai pe nazaki elenge mbulu to ka pe elenge ti lelo to komi kokola po tozala mangwele ya mapekawa baike baza kolanda letando ike soka yokili ngwele ya lipeka yenda ko calculer awebisa oke ngai nazali déjà kokodikoko mais naza vrai dikandomo na tora tongo problème bakinois eza moko toza distrait bakinois ne toza distrait pourquoi oui toza distrait parce que biso moko ne tolingi toza la distrait nazonga sima mwa moke naza na parti politique oyo ngai na landaka Jean-Denis Ngobila-Mbaka en tant que visionnaire tant tokomi kuna nazali toujours kotambola lolenge ye atambolaka patience kowelana te mais ntango bakambi ya parti batali ba effort nazalaka nango à l'époque nakomaka ti na niveau ya okoma provincial na parti oyo ya PPRD ce n'est pas facile à l'époque bakomisa yo na place wana provincial ntango bapropose ngai yango nake kotuna Jean-Denis Ngobila-Mbaka atali ngai ti atuninga yo moni ndenge nini abino excellent aba menami pardon maman no bana biso ka po télévision to po mama solo no magamba solo na bino no excellence to vérifier pe ngo vérifier yango ba notification za bino excellence ngana moni na sala po na CV na ngabi kende o sala ba pesi ngai na gi provincial na kase station de gara na Imikawa bato ba monaki eza magamba okumisa te propriétaire ya ba slogan belé hyperkit politique ainsi de suite bato ba mona par là la ligne lobanine maintenant na longwaka parti pour nani pour ça parti wana silanga pour nani donc to komi na élection ba jui jeune na uti katanga avandi na funate aza na base na funate ba imposer bato za candidat mukolo wana nde na bimaka na longwe na ngai donc inko ba jeune ba distrait na toza distrait na mamomo ebele donc au destin ya ville ya Kinshasa eza pas na biso belinga ya Kinshasa pour na biso na ebandelike elenge ya Kinshasa zaka na ekolote biso to kola to tuna ba ekolote na ba masala ba chipangila nazana masala ngai kachufa suzi kachufa nazana ba masala ngai get kasongo na ba bibishi kapika nazana ba tumwe bilonda na to tuna ekolote na roya shebino na dame badi yo po shebiso laver to ke o sa scout na biso poko ekoki to kabwani mais nasiko lelo ba eli biso distraction ba eli biso biloko ebeleza na coloration tribale oyo eza valeur na biso te mokonza mboka pe alingi te mokonza mboka pe alingi te bato bayeli biso yango yango mona siko bayuma wana bangoto bobo bakebele basanze esprit babanda esi ntango mpe aloko eza mabele nazo bakinwa mpo toza na 26 province malgré toza na Congo toza na 26 province bango kuna na baprovince nango basumba na nganda yebi ke soki alingi aoze na politique akosala te par rapport ya etamboleli tanto akata mpe éducation na palais makambo kilikili mais naso baye na kinawa bato bazoya na bazo ko imposer ba on aloma maintenant lelo ba kimia ba comprendre bato ba mo sumba na nganda ba osubela courant mo lelo bana ba makala ainsi de suite de liko lobani biso mo ba kinwa il faut to la musa makantina sur réveil de conscience et puis na ba autorité parce que ngayo tuna une ambition ngai ko zala bena député na sepelaka na ngai na ngoite pour nazana ba ambition na ba calcul na ngai par rapport na ba temps de deux ans yo sepelaka na nini poto to zomo là sepelaka mingi nazata ministre à jeunesse oui ministre à jeunesse pourquoi nazana 4 makanisio so na tia ngo na bilenge ya Congo ba mo na développement biso to kola tozaka na ba mouvement belé tozaka na Zaveri tozaka na Genipro tozaka na mouvement scoutisme tozaka na jeunesse à Croix Rouge tozaka na Bakizito ba Noirite ça dit biloko wana nyonso ba père ba responsable bazaki wana biso na scoutera c'est pas chef de groupe ba CP tozana ba Mongli ba Louveto ba ote ya biso civisme na citoyenneté baza ko yebisa biso elinga ko se comporter ndenge nini
mais les autres la souté yango ke to solanga na o ezate pona nini mais nezo senga nini omoni ba question photo mitunaka parce que ba mouvement wana tango ezalaki omoni ke contre la jeunesse ezalaki ndenge lelo tozana ba congé bona ba etelo toke ko camper ba bengango ba campagne ba colonie de vacances omoni bana faza bakei mbanzangungu bana ya dar civil bezaka na scout bakei boye bana seta bakei boye bakimbangi sepe kamba ba scout bazaki bakei boye omoni ya mission pe lisala bakei boye o ba utite lelo za la souté exact donc ça to kuta na mbanzango za mama na ambiance ça ko dona mukongo mox eza obeta zo mona foulard né de Paul Ber mutu na bere na lati ça ko dona yi wele aye mama portez-moi les sacodo tanta mona sko ambiance wana mona ke mutu akokende ko kota na ba groupe ya bololete maintenant sko lelo yo lokola négligence ezali lokola pe biso moko babilenge toza ko comprendre allez désordre mais côté ya ni po état de pesa ke sika opesa toli hein to côté ya par exemple ngeso pesi wana côté ya bilenge nini to côté ya bilenge siko biso nyonso photo s'aligner sima ya Argentine Bilambaka lokola Argentine Bilambaka par rapport à ba idée na toza ko lobela ba cop to lobela kombo ya batute en tant que personne physique toza ko lobela mutu par rapport à ba idée pour ba grand esprit ba ça la dissection na ba idée toza ko mona ba idée na ye il faut to accompagner ye pour to silisa ba biloko nyonso ya buzo ba wana bilenge ba komela masanga makasi ba komela cigarette mulinga ya makasi mais Abraham mename obetika et puis mawa esaka bokasi ya l'état te mawa esaka bokasi ya l'état te l'état pe atia maboko biso pe to laksa l'état banani baza osala désordre wana l'état pe abanda surtout ministère ya jeunesse sport eza ministère oyo faut kotia mutu azana ba initiative le roi bino le roi mutu akolukango non musala mboka so ba pesika na oboya te maintenant na ba ambition za mesurer so ba bina sele ekolo na na oboya te le possible sur réponse oyo te tolobi eloko nini penza oyo concrète oyo soki to kiti na terrain tolobake oza ko accompagner vision Argentine Bilambaka osala nini na selembao bon oyo ngana salaka TV zangonga na kanisi na zana moi ba centre de formation ya auto-école ba jeune susu bazali ba yekola kopusa mutuka nazana makambo ya coupe couture ba jeune ba yekola coupe couture nazana mambo esthétique basi mususu baza wala kwa mozo mbongo na mame kopete la salongo za ngote salongo et ça ba association na ba bele ko bele maga régulièrement il y a beaucoup des associations lukuta baza même pas na mikanda biloko wana nyonso il faut to dénoncer kango c'est-à-dire moni lelo yo association za apolitique mais tozo mona moi politique yemo mona za na ba association mokama mais désordre na jeunesse eza aussi là pourquoi félicitations au ministère de la justice na ndenge ba pekisi F90 pour muso asali on kaka msangi ndolukela ngo crédit muso asali anga ozwa bana bato amike akomi ko belela bosunga ba orphelin bo pesa bango biki bo c'est du mensonge o landela tout banda ote absona ba bisa bazando ba selelo ba orphelina tout ça ils ont fait hôtel mela antivaleur wana na politique babaka un politicien mal formé c'est plus dangereux qu'un faux armé politique ya wa balé joueur amiteka yemo côté il faut encadrer, il faut en apparinage. Voilà, c'est mon père politique. Yenda initié la politique. Donc, minga rolobezate, tendo ikeza ngonga. Donc, azunga benakala. Bana batu yo kendaka na bango, bana batu yo kokambo komi leader ba so jeunesse. Ongeli la mbongo na sima na bango. Mbongo mutu mbongo uta na mutu. So na posa mbongo na osengo pe opesinga mbongo. Ça dit naza ko lakisa batu ke batu na baza capable na nyonso baza ndenge batu bazula ka bango ba guitare ba rumba naza na moko wa frère Grâce ya Tamba un grand drummer toza ko boya pe batu ba exploiter ka bango frère Grâce Tamba wana obomona mama na yo benga kimbili kuyu wana ça dit mona mutu mso azo voilà abota mwana moko wana yepaza ka petit âge donc le ko bi dans ka bango so ke pe kapela to ke so mangulu na so to dame to ba pe batu ba mona ke baza batu le ko la batu nyonso. On comprend, il faut que ça va tout vrai bolingo. Mais pembe na jatingo be peto mwa batu ba utia nyamu ko bena na ko bomana kuna na katia yo muntu na jatingo bilatango. Bon, Bible lobby beaucoup d'appelés pédéli. Tika bilanga nyonso ekola nzamukolo bilanga yemonda ponaka. Alléluia. Bade watali boko na wana Abraham menaya me alobi azali le précaré na lingoma na yasa le précaré de jatingo bilanga. Na salité depuis 2002.
Oh. Oui. Les plans quand même depuis 2002. Tangu to na longwe na makambo etali baskute banini tout ça. Mokonzi Yengumba Kinshasa à l'époque. Wana commune wana chatina na. Ali pe député à musée, wana za déjà dans un circuit politique parce que n'attend un musée pe ba te ba te que za grand politicien outi musika na politique. Tangu wana azaki déjà na scène politique ba o ba yebi wana osali baya na ngamoko so kulutu frasika lo baza Rolanda yebi alido chi banda beso baza Rolanda yebi bumesa monga fula. O botoko pa yebi. Na sali structure dans la cellule de base les précarés de Jatilingo Bilambaka 2002 on a création ya PPRD ngape na sali loko non moi je suis mobiliste et loko ni toza omona banyamu nyamozo ko tana ba parti mingi mutu faza na idéologie soko za na gauche otikali na gauche soko za na droite otikali na droite donc on a fier que moi je suis mobiliste par rapport ya ezaleli na ye ya vision ya lolenge na ya kozala ngonga na ndima kolanda ye. Très bien, télévision zangonga bandeko batali boto landa wana mwana mboka Abraham Menayame azali mokambi topé président national ya solidarité ne Congo azali lisusu notable ya ville ya Kinshasa nde bomoni na kan le kwa maréchal Mobutu na ekoti ndenge moka maréchal azalaki azape ko azali pe encadreur ya jeunesse balobi alobi akokamba bilenge masona eza ebele. Tobeti masolo ya ACP parti politique na yene noté tobeti masolo ya Kisasa Mobimana noté kasi nde boyebisi biso toko continuer Abraham Menayame na suka ya émission topé après émission o ya kozonga biso lobby Abraham Menayame ndo komona mesa wana eza ka émission à coach champagne c'est-à-dire coach champagne José la banque à marabato suka saka ba question kuna o minenge la kaka ya lingi o mela kisa attention o za na mo thermomètre tokene na mesa po mutuna na yo okozo yango kuna. Voilà. Mutuna ya Abraham ekozala awa c'est-à-dire quoi Abraham Menayame mais so komona boye ya coach champagne José la banque émission boza mingi et puis la chaîne nationale de bomoni boye oyo ezali champagne soko pesinga na malamo tomeli yango so pesinga ya no oyo salinga motema pasi moto ameli mai na ngai soko pesinga oyo pesinga malili na komela tasitanga ya café ndeko moni za na katia wana ibite na obandana elo ni na omela to réponse na onde mutoko sunga biso to mela eloko ko sepelisa biso soko to bito pesa Jatilingo Bilambaka ba point sur 10 na misala rosala to pesa y combien 9,5 ebele boy 9,5 OK Abraham Menayame mutuna suka so to lobito funda muté pas gentini bourgmestre moko ya commune quelconque asaka musala mabe eza bourgmestre nan ya Gombe mokonza zaka na moninga ta zaka na mwana ta Fabrice Ngoyi oyoka voilà faut tout na rater pour na ngana décortiquer té o eza question oui ou non donc mbala sima lobi to bengo sur émission coach champagne azaka moto ya voilà oyo ya biso ya émission oyo Abraham Menayame mulangi oyo okena ngobi mais Fati beto 10 sur 10 pour l'obité te Fati beto notre émission l'obité na sur l'obité 10 aza otambula ye moko bozo mona ba makambu ba joueur ba joki ba jeep na bango malgré ba difficultés zali ya ba covid mais en tout cas Fati il faut écouter longwa yo yango mu kwa respect la président république merci bozaki bele wala émission la biso to solo na Abraham Menayame boyoki 9,5 sur 10 pour le gouverneur Jatilingo Bilambaka Moussa kitoko ko sala kasi libungu tulu na bourgmestre commune na Gombe Fabrice Ngoyi aza mutanga aza mutanga mutu azaka te tango batio sala les esclaves à population faut ça musala population pe ça va résister mais so tambuli Gombe au mona ke même comme on a un intérêt ça passe mingi a retia commentaire ezate ndengo tu na répondre mutuna na zapi na droit to nos questions te donc ba bourgmestre so esengi babanda kolongola to ko sanctionner ya Gombe na fois kende botika malama ne batali émission polémique tende to kuta na Abraham Menayame ba réponse ba question na bien plutôt de to kozongela e poto sala émission mususu merci beaucoup ngai pe na pesi bino merci